Musungi salananga Musungi azalana biso kotikanga na mabenanga te. Shalom, shalom bien-aimés dans le Seigneur. Que mon Dieu vous bénisse de partout où vous allez nous suivre. Suivre notre émission, les temps de la race élue. Bien à vous, les révérends Patience Pamelo Lukikeba, les rhumatologues, de l'église Mission évangélique La Race Élue, située sur Yangambi, numéro 43, dans la commune de Kalamou, quartier Kimbangu. Et nous sommes juste sur la route Elengesa, donc notre référence. Et si vous voyez l'église Saint-Vincent de Paul, l'église catholique Saint-Vincent de Paul, alors juste l'avenue qui suit, c'est l'avenue Yangambi. Nous sommes donc sur le croisement avenue Yangambi, route ou Prince Elengesa. Alors shalom encore une fois de partout où vous allez nous suivre. Bien-aimés dans le Seigneur, Lelo to memelibino sango malamo. Alléluia. Yebisa voisin, yebisa ndeko, epayazali azwa télécommande atia mupanzi, benga bandeko nyonso bokota bovanda na kiti et tolanda liteya oyo nzambe apesi biso lelo. Alléluia. Bien-aimé na yebi tozana série ya La terre maudite. Amen. Tosukaki na 4e partie. Et par la grâce de Dieu, tu continuer yango, mais le long Zambé à permettre tout le bel assure le pardon du prochain. Le pardon du prochain. Et pas wapi Zambé alingia le bel abisso lelo na mokanda na évangile selon Marc na chapitre 11 toko simba verset 25 na verset 26. Alléluia. Donc évangile selon Marc chapitre 11 le verset 25 et le verset 26 que je vais rapidement lire au nom de Jésus. Amen. Bien-aimé, ma Bible me dit ceci. Et lorsque vous êtes debout faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez, afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans le cieux ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Alléluia. Amen, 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 amen. Obeteli Yezu maboko makasi esika nyonso olandi lecture auto kotanga na hôpital na mbeto hôpital ozali bien-aimé ata pasi ezali na zoto betela Yezu Kristo masia maboko makasi potamemeli sango malamu. Ovandi na magasin na yo na shop na boutique betela Yezu maboko makasi esika nyonso ozali epai ozosala na bureau na ndako betela Yezu Kristo masia maboko makasi ndeko ozolanda biso na internet na France partout dans le monde entier ozolanda biso esika nyonso ozali betela Yezu masia maboko makasi parce que mokonzi ya bakonzi le roi des rois alingi alobela yo na moment oyo nzamba permettre yo Olanda biso bien-aimé dans le Seigneur. Totangili lobana nzambe na Marc chapitre 11 dans le verset 25 et le verset 26. C'est pas wapi Bible ezoloba. Yesu nde azobeta lisolo. Yesu nde azopesa mitindo. Azoloba na bayekoli. Alléluia. Alobina bango boye. Ibandaki na lisolo moko. Yesu amodisaki. Yesu alakelaki mabe nzete moko ya figue, donc un figuier oyo epai wapi Yesu tango akomaki na nzala alelaki figuier wana elesa ye, mais figuier wana malgré matiti na ngwa mobeso ezalaki na mbuma te oyo Yesu asengelaki alia a étanché mwa nzala na ye. Alléluia. Yesu alakeli yango mabe bakei na bango Jérusalem basali musala tango bazozonga na mikolo lekisima. Alléluia. Baleki na nzela wana bamoni figuier wana bamoni nzete wana ekauki kaka ndenge Yesu alakelaki yango mabe. Alléluia. Nzete nyonso ekauki. Alors moko ya ba apôtre ya ba disciple na Yesu et je parie ezalaka toujours Pierre
Parce que le plus curieux, c'était lui. Si ce n'était pas Pierre, ça devait être Jean. Alléluia. Bato bazalaki curieux mingi. Ceux qui zalaki Jean, zalaki Pierre. Et vous zala tango mososo. Alléluia. Jacques. Parce que JPJ, Jacques, Pierre, na Jean, bato oyoyo, Yesu, abana kosana bango makambu mingi en coulisses en katimeni. Alléluia. Et je parie que namimo na kezalaka toujours Pierre. Alléluia. Alors moko ya baye ko Bible tangi kombote. Alobi na Yesu. Alobi mokonzi tala nzete oyo lakela ki mabe. Tango to bana kokota. Avant to kota na Jérusalem to leka ki awanzete moko lakela ki mabe. Amen. Ezete yango kauki banda na nkasa ti na se na mosisa. Yesu atali bango na verset 22. Alobi na bango ayez foi en Dieu. Alléluia. Mokolezali na koya kotali so makambo. Ayez foi en Dieu. Amen. Aselesi wana te. Alobi na bango soki bozana kondima na Nzambe. Alléluia. Okoki loba na ngomba oyo longwawa kende ko bwaka makuna na mai pe ngomba wana ekosala to ekoloba ekosala plutôt makambo oyo yo lobi na yango esala soki ozana tembete na motema. Alléluia. Abakiseli bango lobi tango telemi ozobondela oyo nyonso okosenga epai na Nzambe na nzela na kondima ndima ete. Alléluia. Epesa melio pe okomona yango kokokisama. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alléluia. Mais Yesu alobi na bango esuki kaka wana te. Même si tu as la foi qui peut transporter des montagnes, même si tu as la foi en Dieu qui peut appeler à l'existence ce qui n'existe pas. Alléluia. La foi qui produit le miracle. La foi qui déplace des montagnes. Même si tu as cette foi-là. Alléluia. Mais si tu pries et si tu vois que tu as des problèmes contre quelqu'un, ton prochain. Alléluia. Yesu alobi limbisa ye. Yeba ko limbisa ndeko na yo zane na problème. Soki otelemi po sambela. Alléluia. Lorsque tu te mets debout pour prier, ce que monito yebi ko zana problème na ndeko na yo. Yesu alobi bandana nu na ko limbisa ndeko na yo. Alléluia. Ndenge kaka Nzamba limbisaka yo na masumu na yo moko salaka. Alors yo pe banda nanu na kolimbisa ndeko na yo oyo asali yo mabe. Wana nde losambo na yo. Ata ozana fuwa ndenge nini. Tango kosenge pa na Nzambe. Tata na yo na likolo akolimbisa yo. Alléluia. Na verset 26 alobi. Mais soki yo yebi kolimbisa ndeko na yo te. Na mabe oyo yo moko ozosala. Tatana yo pe na likolo tango kosenga ya limbisa yo akolimbisa yo te parce que yo oboyi kolimbisa ndeko na yo. Alléluia. Yesu azoloba na bato alobi na soloba na bino makambo yo en guise de ce que je vous ai déjà dit na Matthieu chapitre 6 na verset 12. Alléluia. Wana Yesu azolakisa bato ndenge nini basengeli kosambela. Azolakisa bayekoli ndenge nini basengeli kosambela. Alléluia. Alors bani ko tonda Nzambe lobi tata na biso za likolo. Alléluia. Tikete bo konsena yo euta likolo ekitawa na se. Alléluia. Kombo na yo etombwa makombo na yo sanjwama. Yesu azolakisa bayekoli. Après lobi na bango na verset 12 ya Matthieu 6. Alobi na bango ete tango bozo sambele pa na Nzambe bokoloba lisusu boye. Papa, pardonne-nous nos offenses. Limbisa biso mabe na biso. Comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, à ceux qui nous ont fait du mal. Alléluia. Nzambe limbisa masumu na biso. Lokola pe biso toko limbisa kabaninga. Yesu ayeba ke loko wana lobaki na bango deja. Tango akomi na bango na Mark. Alobeli na bango likambo ya foi. Alinga talisa bango koloba ete malgré votre foi qui peut déplacer des montagnes, mais malgré kozana foi. Alléluia na Nzambe ata ozana foi na Yesu. Alléluia. Parce que na yebisaka bandeko mingi que tozana trois sortes ya foi. Alléluia. Il y a la foi en Dieu, il y a la foi en Jésus et il y a la foi en soi-même.
Alléluia. Même si tu as toutes ces trois sortes de foi, mais si tu ne sais pas pardonner à ton prochain, alléluia. Parce que tu ne sais pas pardonner à ton frère. Alléluia. Amen, amen, amen. La foi en Dieu produit le miracle seulement. Alléluia. Mais la foi en Jésus, alléluia, produit le miracle et le salut. Mais tandis que la foi en soi, eza foi oyo ezo memela yo miracle, ezo memela yo sali, ezo bengela yo biloko wana nyonso, parce que toi-même tu crois na maloba oya yo ozo bimisa ndengo ozo senge pa na Nzambe. Alléluia. Ozana kondima yo moko ke eko salama. La foi en Dieu produit le miracle. Alléluia. Nzambe azoloba. Alléluia. Mokili oyo asalaki yango na liloba. Dieu d'abord avait la foi en soi-même. Alléluia. Na liloba na ye. Yango tangwa lobi. Moye bima moye bimi. Maye kabwana na mabele maye kabwani. Alléluia. Nzete bota wa nzete boti. Banyama babima wa banyama babimi. Na liloba. La foi. Yango yeso a foi en Dieu. Parce que ce qui botie foi en Nzambe. Alléluia. Donc, oyo boko loba. Oyo zako existete. Nanzela na foi oyo botie pa Nzambe. Le miracle se fera. Alléluia. L'existence apparaîtra et deviendra à l'existence. Amen. Dans Jean chapitre 14 verset 1. Ayez foi en Dieu. Première sorte de la foi. Et ayez foi en moi Jésus. C'est Jésus qui parlait. Deuxième sorte de la foi qui produit le miracle et le salut. Alléluia. Donc, awa na marque ce que Yesu alingaloba. Atapana sorte ya foi oyo. Foi oyo produire le miracle. Yaza. Foi oyo produire le miracle et le salut. Ya Yesu. Comme kondima na kombo na Yesu kozalobiko. Yesu alobi atauza na foi wana. Alléluia. Nyonso zo senga kopesa mela soko dutete. Evandisa mina kata litu. Libonde li oyo. Evandisa mina kulwa lisu. To bonde li. Evandisa mina seya lisu. C'est une prière qui ne sera plus jamais, alors jamais exaucée. Alléluia. Tu sais pourquoi ta prière n'est pas exaucée? Alléluia. C'est simple. Alléluia. Aussi longtemps que kolimbisa ndeko oyo aza pembeni na yo te. Oyo asalaki yo mabe. Oboyi kolimbisa ye. Okangela ye kanda. Banatango molai. Olapandai. Lobanga na yo suka liwa. Alléluia. Okata likasa. Olobanga na yo. Alléluia. Suka na lilita nde tokolobana. Bamsuna yoga mutumso lobi ngai na yo kolobaka lifelo. Hey. Alléluia. Ondi yo kende na yo lifelo. Likoloka koboyi kolimbisa mutu. Likoloka koboyi kosololisa mutu. Alléluia. Yaya Bible zolo banabiso. Bazolo banabiso tango nyoso ete. Le pardon est une puissance qui libère. Alléluia. Mais ngalelo le révérend patience. Na lingina lobanayo que le pardon, bien que une puissance qui libère, mais le pardon peut aussi être une puissance qui te bloque. Une puissance qui bloque. Alléluia. Comment est-ce que tu seras bloqué? Et quand est-ce que tu peux être bloqué? Simplement, à partir du moment où moto ya sali yo mabe. Aye ko senga yo bolimbisi. Yo boyi ko limbisa ye. Alléluia. Tango boyi ko limbisa ye. Mais toi masumu parce que oza parfait. Ozo sala masumu. Alléluia. Tango ko bondela okeye pa na Nzambe. Nzamba limbisa yo masumu na biso. Notre Père qui est aussi, pardonne-moi mes offenses, comme moi je pardonne à mes ennemis. Tango koma kawana, comme moi je pardonne à mes ennemis. Yaya sukawana. Alléluia. Parce que toi tu ne pardonnes pas ton ennemi. Alléluia. Alors Bible lobby, aussi longtemps que tu ne pardonneras pas à ton ennemi, aussi longtemps que yaya yoko yeba kolimbi sandeko na yote. Alléluia. Na mabe yo zambe na kolomo limbisa
ezate. Alléluia. Or, so nzambe elingi oloba ete mabe na yo ezotikala kaka ezodemere aussi longtemps que nzambe moto na masumu. Alors libondeli nyonso kosala epa na nzambe yaya c'est une abomination. Alléluia. Parce que Bible ezoloba libondeli ya moto ya masumu attire la colère de Dieu. Libondeli ya moto ya masumu moto ya limbisami te. Libondeli na ye eza abomination liboso na nzambe. Eza makelele ya mabe na matoi na nzambe. Nzambe ayokaka libondeli ya moto ya masumu te. Alléluia. D'où nyonso kosenga nzambe ata osengi nzambe bolimbisi yo kanisi ndengo osengi nzambe bolimbisi nzamba yokeli yo mawa nzamba limbisi yo non nzamba limbisi yo te. Alléluia. Nzamba zo continuer toujours compter lisumu na yo wana simplement parce que yo oboyi kolimbisa ndeko oya yo. Bible ezokanga yo. Marc chapitre 11 verset 25 verset 26. Bible ezokanga yo. Ata obondeli na yo na kondima ndenge nini. Alléluia. Ata obondeli na foi en Dieu. Ata obondeli na foi en Jésus. Alléluia. Libondeli na yo nzamba koyoka ngote. Parce que zana ndeko moko aza pembeni na yo. Yo kangela ye kanda. Okangela ye motema. Oboya kolimbisa ye. Ndeko wa ya asenga yo bolimbisi. Yo boya kolimbisa ndeko wana. Alléluia. Zambe pe moya limbisa yo ezate. Alléluia. Libondeli na yo moto masumo. Zamba kolimbisa yo te. Pona nino bianga mi moto masumo. Parce que ndeko wana ozalaki ne nakanda. Oboyi kolimbisa ye. Tango yo moko sali mabe, ocholaki, ofingaki, oyibaki. Alléluia. Okangelaki mutukanda. Alléluia. Moyen nzambe alimbisa yo na kanda wana ezate. Moyen nzambe alimbisa yo na mabe oya yo moko osalaki ezate. Parce que condition eza sine qua non. Alléluia. Démarche eza kaka moko. Nzamba lobi avant limbisa nanu masumu na yo. Yo nde bandana nuko limbisa ndeko oyo yo asalaki yo mabe. Alléluia. Nzamba ko pambola yo ndenge nini. Libondeli na yo ekomi makelele pa na nzambe. Alléluia. Tala yo yaya. Oute kolala na kanda. Oswana ki avant olala. Obunda ki avant olala. Ofinga ki avant olala. Osilika ki avant olala. Alléluia. Ndenge kako ye ovandi wana. Epa yo wuti. Na batu. Alléluia. Ezana batu ba pesi yo kanda. Ezana batu ba sali yo mabe. Est-ce que vous êtes en religion? Yo wana oyo okoti na église. Okoti na église opandi pe ko sambela. Alléluia. Mais outi na hôtel, outi na Flamingo. Alléluia. Oui, oye na église pour ko senga nzambe bolimbisa nzamba limbisa yo. E bongo ndeko na yo tiki na ndako. Alléluia. Ndeko na yo wana o lobanga na yo tokosila na kaka boye tokolobana ga lisusu te. Mwana mama na yo, mwana papa na yo. Alléluia. Mais bolapa nanda bokata na lokasa bokolobana ga lisusu te. Cousin na yo, cousine na yo wana bolobana ga te. Alléluia. Na famille batu nyonso famille boyoka na ga lisusu te. Oloba botikala na kwena bino ngape na tikali na kwena nga. Alléluia. Likolo lopango wa famille. Likolo kaka ya mbongo ba locataire. Likolo kaka ya lopango papa atikela bino. Alléluia. Le lobo kabwana. Ya mama oyo na bana ya mama wana bozolo bana lisusu te. Alléluia. Mais bino wana na église. Amen. Osali na nzambe. Nazolo bela kaka pasteur te. Alléluia. Yo pe serviteur ozo sali la nzambe na église. Zonga nanu na famille. Zonga nanu na quartier. Modérateur ozo modérer l'église. Est-ce que vous avez une relation malamu na batu? Na quartier. Ils pas yo zali ozo sali la nzambe. Alléluia. Bonyo zolo banana bangote. Batu bonyo be banana bango. Batu bonyo zo solo lisa bangote. Alléluia. Mais yo wanote cher simbi micro. Alléluia.
ozoloba na bato pe loba na nzamba limbisa yo bien-aimé bondela nzamba limbisa masumu na yo. Alléluia. Oui, bato bazali wana bandimi bakozwa grâce. Alléluia. Asengi pe bolimbisa masumu nzambe pa limbisi bango. Alléluia. Yo moko muto boni kangana na bakokanda limbisa te atuboni baya basenga yo pardon. Alléluia. Olobi okolimbisa yete okolobisa yete okoyamba ye lisusu te. Alléluia. Osiliki mende kwaye amikiti si asengi yo pardon. Boyi kolimbisa ndeko wana. Alléluia. Balobi bakofuka melaka ka nzambe même tomoko pona koluka kimia ya aya fuka melayo lela tangisima ya misu metile lo okangela ye motemo boya kolimbisa ndeko wana. Alléluia. Yoza parfait. Hein? Ya. Na yena ngati pona juger yo. Mais loba na nzambe yango ndezo juger biso. Alléluia. Liloba na nzambe ezo juger biso. Qui es-tu? Ozoboya ko pardonner mutu. Ozoboya ko pardonner ton prochain. Alléluia. Moto ya zoboya ko limbisa bato. Aza moto ya zana bolingo te. Aza moto aza na l'amour du prochain te. Parce que Bible zolo bana biso, l'amour supporte tout, l'amour pardonne. Alléluia. Mais toi tu n'as pas d'amour. Et moto oya zangi amour bolingo na kati na motema na ye. Molimo mosantu avanda kape na kati ya mutu wana te. Alléluia. Parce que Bible zolo bana biso boye. Alléluia. L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Alléluia. Molimo mosantu tozana ngo kati na biso. E benda kabolingo na nzambe e kota ka kati na mitema na biso pie panza mitema na biso. Ango bolingo na nzambe e panzani na kati ya motema na yo e tondisami na kati ya motema na yo par le biais du Saint-Esprit. C'est par là que tu apprendras et tu auras le goût de pardonner à ton prochain. Moto asali mabe ko pardonner. Alléluia. Yaya le lozo samela. Makambo ebele ozo senge pa na nzambe. Alléluia. Nzambe azopesa yo yango te. Obosani. Moko besoin na ye problème. Okangela ndeko wana kanda e umeli tango molai. Ozoboya ko pardonner ndeko wana. Nzambe pe aussi longtemps que yo boyi ko pardonner ndeko wana nzambe pa bloquer yo. Masumu na yo nyonso ozo sala mikolo nyonso nzambe azokomisa ngo kaka montagne mulai liboso na nzambe. Masumu na yo ezoka mulai. Imaginez ndeko wana pendant 2 ans. Depuis 2 ans boyoka na kate. Depuis 2 ans bokabana na famille. Depuis 2 ans bolobana kate na balabala. Depuis 2 ans bolobana kate na kati le pang. Depuis 2 ans na ndako moko bozolobana te. Tala temps obo sali wana ya kanda boboyi ko limbisana. Alléluia. Yo boyi ko limbisa ndeko na yo. Alléluia. Masumu boni osali chaque jour pendant 2 ans wana. Alléluia. Zamba limbisa yo te yaya. Na masumu oya yo moko aussi longtemps que yo boya ko limbisa moto pendant 1 année, pendant 2 ans. Et masumu oyo zo sala na dire wana nyonso. Alléluia. Soko ye pa nzamba limbisa yo tes propres péchés. Nzambe moye pa limbisa yo tes propres péchés ezate. Alléluia. Donc, ozotika la kaka moto na masumu. Peut-être yo kanisaka malgré ta limbisa yo. Alléluia. Nzamba limbisa yo te. Zamba ko limbisa ga yo kaka mukolo verset oyo ekoko kisama na vina yo. Alléluia. Tu dois pardonner à ton frère. Alléluia. Comme ton Père céleste te pardonne tes propres offrandes. Les offenses plutôt. Alléluia. Tu dois pardonner à ton frère. Alléluia. Comme Dieu te pardonne tes propres offenses. Amen. Mais si tu ne pardonnes pas à ton frère, ton Père céleste ne te pardonnera pas non plus tes propres offenses. Alléluia. Okotikalaka na masumu na yo. Oyozo kanisa nzambe si alongola. Okotikalaka na masumu na yo. Oyozo kanisa nzambe si alimbisa yo. Mais en réalité nzamba alimbisa yo te. Simplement parce que okangela moto moko motema. Okangela moto moko kanda. Oboya kolobisa moto moko. Oboya kolobisa
limbisa moto moko yo mwana na nzambe obengami mo Kristo mais oboya ko limbisa ndeko na yo. Alléluia. Masumu na yo pendant temps wana nyonso oyo boya ko limbisa ndeko ndengo senga kanzamba limbisa yo zamba limbisa yo te zamba tangelaka yo toujours mabunga na yo wana aussi longtemps que zamba zo tangela yo mabunga na yo. Alléluia. Aussi longtemps que zamba zo tangela yo mabunga na yo depuis yo boya ko limbisa ndeko wana bien aimé yebaka te mabunga na yo zamba zo tanga yango toujours ezo mata toujours ngomba. Alléluia. Oyebi verset ko kanga yo. Amen. Ésaïe chapitre 59 verset 1 à 2. Alléluia. Papi Bible zoloba loboko na nzambe ezamo kusete pona ko pambola yo. Loboko na nzambe ezamo kusete po ekome pa yozali. Alléluia. Loboko na nzambe ezamo kusete pona eya ezwa mabondeli na yo. Matoi na nzambe ezamo zitote. Les oreilles de Dieu ne sont pas dures pour t'écouter. Pona ko yoka mabondeli na yo. Matoi na nzambe ezamo zitote. Alléluia. Bible lobi ezande mabunga na yo. Ezande masumu na yo. Oyo o accumulé. Kaka pobo yiko limbisa ndeko. Alléluia. Na mabe oyo zo sala. Zamba zo kokape ko limbisa yo te. Parce que zo mona manque ya pardon ya ndeko wana ezo telemaka toujours. Ezo funda yo toujours liboso na nzambe. Ezo rappeler toujours nzambe ke ozana relation malamu tena ndeko songolo. Ezo rappeler toujours nzambe ke yo boya ki ko limbisa. Etelemi liboso na yo. Alléluia. Ezo sambisa yo liboso na nzambe. Masumu na yo ezo pile up. Ne toujours baka en anglais. Alléluia. Ezo salaka montagne. Pile na pile. Alléluia. Masumu na yo tie sali montagne et constituer mur ya séparation entre yo na nzambe. Alléluia. Alors nzambe tango azomona masumu liboso na yo. Kaka po yo boya ki ko limbisa voisin. Kaka po boya ko limbisa ndeko na bovanda ka ndako moko. Ndeko wa famille na yo, ndeko wa libota na yo, ndeko bovanda ka lopango moko. Voisin na yo ya la balabala. Kaka ndengo boya ko limbisa ye. Voisin no ya église. Kaka ndengo kangela ekando boya ko limbisa ye na motema. Alléluia. Masumu na yo oyo moko zo sala chaque jour parce que oza parfaite. Maman oza parfaite. Ozamo santu toza boulete. Alléluia. Biso nyonso toza bato na masumu tobetaka mabaku. Alléluia. Tozalaka na posa pe nzambe alimbisa biso. Mais soki nzambe oyo akela yo azolinga kolimbisa yo azondima kolimbisa na mabe oyo ozosala ye nzambe. Mais boni mutu pe nzambe akela ndeko oyo nzambe akela alimbisa. Alléluia. Yo ozokoka kolimbisa ye te. Nzambe pa kolimbisa yo te ndeko. Alléluia. Yango zomona masumu na yo nyonso zoluko senga nzamba limbisa yo. Ya nzamba zo limbisa yo te esali déjà mur, il y a séparation, barrière, il y a séparation, il y a blocage entre yo na nzambe. Alléluia. Nzamba ko kolekisa jamais loboko na ye. Azomona yo na sima kuna. Alléluia. Na sima ya mur ya masumu na yo. Nzamba azomona yo. Alléluia. Mais masumu na yo ekomi pe ko bomba nzambe elongi. Loboko na nzambe ekoki ko dusola te na miri ya lisumu po ekoma te pa yozali. Nzamba za bule yaya loboko na ekoki ko kota esika lisumu eza te. Alléluia. Soki akabwanaka na mwana na ye Yesu abandonaka mwana na ye moko alikinda Yesu likolo ya masumu yaya ebongo yo nzamba kobwaki sote po ani po na masumu na yo. Qui est-ce que tu te prends? Tu te prends pour qui? Alléluia. Yo zobo ya kolimbisa batu croyant que nzamba kolimbisa yo. Non. Alléluia. Tu te prends pour qui? Nzamba kolimbisa te. Alléluia. Soki aboya Yesu, atika Yesu. Yesu na ekuluza ndimi alata masumu na biso nyonso. Moto njambe. Andimi alata masumu na biso nyonso na nzoto. Yesu qui avait la plénitude de Dieu en lui. Alléluia. Mais mokolo alata ki lisumu ya batu. Lui qui n'avait pas péché. Quand tu l'as porté nos propres péchés. Lui il n'a rien fait. Innocent. Andimi kolata masumu na biso. Zambe tango talie na lisumu zamba lobi ngai na vanda kesika maona mbindo te. Zamba tiki Yesu a se détacher na Yesu likone kuluza. Jésus était resté seul.
yango yokaki Yesu abwaki cri agangi Eli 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 lama sabachthani, mon Dieu pourquoi m'as-tu abandonné? Nzamba lobi oui je t'abandonne parce qu'on l'a dit. Alléluia. Alléluia. Ebele bazomona nzamba tika bango. Ebele bazomona nzamba zoko akopambola bango te. Ebele bazomona nzambe lokola zoyoka libondeli na bango te. Oh oui, nzamba zoyoka libondeli na yo te parce que masumu na yo elimbisami te. Pona nini masumu na yo elimbisami te? Simplement parce que yo ozoboya kolimbisa ndeko yo asalaki yo mabe. Alléluia. Yaya. Tala. Kosenga. Toko limbisa ndeko. Ça ne t'écoute rien. Ozolanda ngai, ozoyoka ngai. Denge nazoloba boye. Ezanga ite pasteur patience nazoloba. Ce n'est pas le rhumatologue qui te parle. Alléluia. Mais c'est l'Esprit de Dieu qui te parle, bien-aimé. Alléluia. Tala nengozo souffrir. Tala makamuna ondenge komi bloqué. Alléluia. Ozo comprendre te? Hein? Ozo comprendre te bien-aimé. Nalo banon ndenge nini? Ozo comprendre te? Makambo na yo komi bloqué yaya. Makambo na yo belé baby. Makambo na yo belé kufi. Ozo yoka lokola nzambe. Okomi komimona lokola nzambe ya abandonné yo. Okomi komimona lokola nzamba zo yoka lisu di bondeli na yo te. Malgré ba gêne, malgré ba dîme, ozo pesa, malgré ba offrande ozo mema, malgré ba action de grâce ozo pesa en église. Alléluia. Mais Dieu matoi na ye kangami likolo lo sambo na yo. Loboko na ye nzamba retirer loboko na ye likolo misala na yo. Likolo bomo na yo. Alléluia. Parce que oboya ki kolimbisa ndeko moko. Talana no mopanzi. Zonga na no sima. Nani yango swana na ye. Sikoto solo langa na yo. Alléluia. Yaya bendelanga image wana malamu. Na solo la na ndeko moko. Ndeko cameraman. Bendelanga image wana malamu. Na solo la na ndeko moko. Alléluia. Yaya na lingina solo la na yo. Amen. Naza siko na posa na solo la na siko makambo ya biso mibale. Yo siko na Saint-Esprit. Alléluia. Benda film. Zongisa film esima. Makambo esimba soute. Alléluia. Otambo la vie à blocage na blocage. Makambo ebele kufi. Alléluia. Yo continue tout bandoki. Okantika tata mwasi. Tiens. Et tata mwasi ka atteint. Alléluia. Ezaka tata mwasi te. Ezape no kwa batute. Benda non film bien. Solo la bien. Alléluia. Banda kotala. Ndeko wana swana kinaye. Est-ce que so bongisi naye? Hein? Ndeko ya betisa kiyo libako. O utaki kosilika. Est-ce que so bongisi naye? Alléluia. Moi si na yo papa, le lozo regretter makambo na yo nyonso baby. Maman nandako, est-ce que so bongisi naye? Alléluia. Mama yo pomoni makambo nyonso zo tambola te. Malade ekoti bino na ndako. Bana bakomi kobela. Mopepe ya mabe ekoti na ndako. Likolo ya kosuana na bino na papa. Likolo yo mama kofinga papa. Papa pe kofinga mama. Kofinga na bino talabana ndenge bakomi. Loboko na nzambe bimi na ndako na bino. Ezali susu te. Litoi na nzambe ekangami likolo ndako na bino. Nzamba zoyoka bino lisusu te. Ozolanda ngai. Papa na mama na zomona bino bovandi bino mibale. Bozolanda lite ya oyo. Alléluia. Bokanga motema te. La Bible dit, quand vous écoutez la parole de Dieu, n'endurcissez pas vos cœurs. Alléluia. Côté sa motema libanga te. Tala banda bo banda kiko swana. Mama ozolala na chambre bana. Otiki papa na mbetu yo moko. Ye moko. Mama ozola anakanda, papa ozola anakanda. Tala makambo na bino ndenge komi na ndako. Tala passe kote libino na ndako. Alléluia. Bobandi même kobeli sabana. Bobandi pe kokufi sabana. Alléluia. Likolo pardon na ndako na bino ezate. Moto moko te entre bino mibale na ndako ya komikiti sazali. Alléluia. La Bible déclare que Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait sa grâce aux humbles. Alléluia. Zambe o nazote ya yolelo. Azan zambe ya bamikitisi, mais azan zambe ya batwa lolendo te. Alléluia.
ata yo muto ozana yo na raison. Alléluia. Mais le lomongongo na nzambe zoloba na yo. Amen. Sala moto akomikitisa malgré raison na yo. Alléluia. Lukande kosenga ye pardon. Ata ozana raison ya yo zolanda ngai. Lukande kosenga ye pardon. Mikitisa nzamba ko tombola yo. Mikitisa nzamba ko débloquer situation na yo. Mikitisa nzamba ko fungola makambo na yo. Alléluia. Mais ce que boy ko yo kamongongo na nzamba zoloba na yo lelo. Tu te bloques davantage. Tu te bloques davantage. Le boko na nzambe ekozala retirer. Le kolona yo. Alléluia. Le toy na nzambe eko kangama akoyoka ka lisuli bonde na yote. Alléluia. Parce que umela likolo bomo na yo. Parce que umela na couple na bino. Parce que umela na ndako na bino na foi na bino. Parce que umela na makambo zo sala. Alléluia. Libota na yo ko tikala toujours ya kupanzana. Alléluia. Ya luka libération. Nanzela na pardon. Amen. Komita la rang social. Oyo yoza nangote par rapport ya moto oyo oyozo linga osenga ye pardon to olimbisa ye. Alléluia. Kota la rang social na yete. Kota la faiblesse na yete. Alléluia. Yaya nazo solola na yo zolanda ngai. Kota la faiblesse ya ndeko wanate. Komi monate parce que yoza patron. Komi monate parce que bazobenga yo madame. Okomisa bana misala na yo. Alléluia. Lokola bambua. Yo. Mbua oyo. Alléluia. Mekeba mbua ozo benga mbua. Moto yozo négligé nzamba tie pembeni na yo pamba te. Alléluia. Mwana moko ya moke. Abikisa un grand général Naman, Namaba. Ya maladie ya lèpre. Ya lèpre. Alléluia. Moto yozo négligé pembeni na yo. Amen. Tango mosuli pamboli na yo zana nzela ndeko wana. Alléluia. Zambe nanga pambola yo zozwa décision. Tango zozwa décision ozomona numéro oyo ezali awa. Alléluia. Benga biso na numéro wana tokosunga yo. Alléluia. Numéro zomona na écran na yo. Benga biso tokosunga yo. Adresse yango zomona ezoleka na se ya écran na yo yaya. Benga biso yaka ko visiter biso na adresse oyo. Alléluia. Ozomona ngo ezoleka wana yaya luka biso tokosunga yo. Alléluia. Tika lolendo. Namona moto mosusu. Bauti ko sala ye mabe. Asilika ki atomboka ki ye pa lobaki mabe. Alléluia. Mais ozomona moto ya lobi mon frère. Na yeko luka yo. Yesu atikela biso ministère ya réconciliation. Ko vanda boy na kanda ngai na yo ezamala mote. Nous devons nous réconcilier. Na boy na ngana luka raison. Mais na nyonso tu elekaki entre biso. Yeba yango ndeko na ngai na motema na ngai nazali susu na problème na yote. Soko sala kinga mabe na limbisi yo banda lelo. Alléluia. Mais yo pe soki peut-être na sala ki yo mabe limbisa ngai pe. Alléluia. Na lingi tozala na kimia. Alléluia. Bible lobi recherchez premièrement la paix avec tout ça. Alléluia. Et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimia. Kotala te na yepe mwana mosala. Alléluia. Ngana kendo banda mwana mosala. Ngana kendo banda subalterne na ngai. Patron. Zamba zomona ki patron na yote. Alléluia. Zamba zotala humilité. Oye ko bimakati na yo. Zamba zotala l'amour du prochain. Oye ko bimakati na yo. Alléluia. Te ngana go limbisa yete ngana go bandate yaza mwana muke yende fa ya ko lukangai. Alléluia. Zamba talaka ki mwana mukete. Alléluia. Zamba talaka pe ki bompaka ya mutute. Alléluia. Zamba zotala motema na yo. Zamba zotala soki motema na yo ekozala en mesure ya ko simba maloba oyo zamba zolobela yo ndengo zolanda ngai. Alléluia. Kotala molai na yote. Otala kimokuse ya ndeko wana. Kotala monene na yote kengambe na yote. Otala kimokie ya moto wana. Alléluia. Peu importe taille ya moto. Peu importe position sociale ya moto wana. Alléluia. Yo yebi nzambe. Peu importe ta taille. Peu importe ta grandeur. Peu importe ta puissance. Peu importe ton argent. Peu importe ta prospérité.
Peu importe le bonheur que tu as. Peu importe ta richesse. Alléluia. Pauvre moko. Oya salaki o mabe. Ozape capable. Yako kende. Koyebisa ye. Ndeko. Na limbisi yo. Alléluia. Tala Yesu Kristo. Tala Yesu Kristo. Tala Yesu Kristo. Yaya yo leki Yesu na nini. Alléluia. Ale sabato. Alamu sabato. Abiki sabato. Asala makambo ya minene. Ona mokili otile lo bato bazoko ya kosala te. Alléluia. Bato wana kaka oyo ya sala kabola. Me bato wana bafingi ye babwakeli Yesu babeti ye babomie babakene kuluza. Me Yesu pona kolakisa. Alléluia. Que aza le roi des rois. Atiki trône na ye. Alléluia. Andimi ayana se. Pona biso bato pamba. To beta ye. To finga ye. To tchola ye. To loba n'importe quoi. To pese ba kombo zangatina. Ba kombo buzoba. To latise buzoba. Andimi komema masumu yangana yo. Alléluia. Malgré ma beignos to salaye. Mais les colonnes kuluza. Yesu wana lobi. Papa, pardonne-leur. Yesu wana zo limbi sangana yo. Alléluia. Yo leki Yesu na nini yaya. Nini yango yo zanango Yesu azanango te. Nini yango yo zui e utie pa na Yesu te. Alléluia. Lolendo nino zo sala. Kobo ya kolimbi sabato. Kobo ya komikitisa yaya. Pona omikitisa osenga mutu pardon. Pona omikitisa olobandeko malgré nyoso lekaki na limbisi yo. Eloko nini zangi. Yesu asali yango yaya. Mokonzi ya bakonzi. Alléluia. La personne qui est souverainement élevée. Moto oyo mabolongo nyonso ezo gumba melaye. Moto oyo minoko nyonso ezo tatola ete yende mokonzi. Mais andimi limbi sabato. Andimi même ko intercéder pona yo mutoyo osali ye mabe. Yaza na raison. Alléluia. Tangu wada bebisaki mokili Yesu abato azalaki te. Tangu ngana yo tozo sala masumu Yesu azalate. Mais andi ko yako zwa masumu wana. Mais malgré azwi masumu na biso. To bosani yango. To bandili suko finga ye. Soko zali penza mwana nzambe. Soko za penza nzambe. Kasi mikitisati. Ne kuluzo. Mibikisati. Alléluia. Benga ba ange ba ya babikisa yoti. Alléluia. Aventurier. Parcelle. Kombo ndumba Belzebul ba kombo bele to pesiye. Alléluia. Mais Yesu atalaki nyosto wana te. Atalaki kibokonzi na yete. Atalaki couronne royale na yete. Atalaki kibo nzambe na yete. Atalaki kibo santu na yete. Atalaki kimonene na yete. Alléluia. Alobina yaki pona kufela nde bato. Mais bazo comprendre kakate. Papa, limbisa bango. Alléluia. Pona nini te yo pe osala yango. Olimbisa ndeko na yo. Alléluia. Ça fait combien de temps? Nandeko na yo wana ya papa moko mama moko. Mwana mama na yo mwana papa na yo. Boyo kanakate. Alléluia. Olobi ko limbisa yeto ko lobisa yete. Alléluia. Yaya ezalaka jeune fille moko. Azalaka na 17 ans. Nazo suki sawa. Jeune fille wana azalaka na 17 ans. Alléluia. Bavandi na lopango ezalaka ba cour commune. Ba mapango ezana ba porte belé. Na lopango wana bazalaki na pompe te, bazalaki na robinet. Lopango wana bazalaki kaka na libulo mai. Alléluia. Ba utaki ko swana na voisine na bango. Amen. Mama wana zalaki na bana. Bana ne musuba ke classe na lobe landaki. Jeune fille wana azui. Abimisi kiti na liboso ndako na bango. Abandi kotala téléphone na ye Android. A côté na WhatsApp, azosala ba commentaire. A côté na Facebook, azosala ba commentaire na ye. Mama wana baswana ki na ye na veille. Alléluia. Abimi akende ko sukola. Mwana na ye abandaki ko nguluma. Mwana na ya bandaki nanu ko kapate. Mwana moke. Mwana 8 mois 7 mois tambola ki nanu te. Azui atiki mwana likolo mbetu mwana lali. Azui akena simandaku. Ayena no atoki mai na libulu. Akena simandaku ko sokola. Alléluia. Mwana na mbetu epa alala ki na chambre mwana lamuki.
atali mama azate abeleli bandeko na bazate bakendeki na classe mwana wana amikitisi ye moko na mbetu ayeti na salon na bango aluki mama azate akena cuisine aluka mama azate mwana abimi na libanda porte tikalaka kofu jeune fille avandi na ngambu na porte mosusu amoni mwana wana amoke bebe wana azonguluma Alléluia. Beba atali amoni mama na yete. Aleli mama na simanda kuna kikozo azo sukola. Mama zoka mwana azolela te. Mwana ere moko atali. Satana kote pa na mwana. Alléluia. Mwana atali amoni libulu amai yango wana. Amoni ke ezalaka na singa moko ebimaka libanda. Singa wana eza na mwa bidon eza na mwa katini ekota na kati. Mwana mona galere noso mama na ye na bandeko bato noso lopango bakenda kobenda singa wana bakoti saka yango po bazwa mai mwana wana bandiko nguluma tina libulu mai akomi wana atali amoni kantini wana Alléluia ediembeli mwa moke na libulu amen et s'accrocher na mwa kati libulu wana akolonde bayaka babimisi yango bakotisi po babendi mai babimisi bakena kantini mwana ya yebite ayetangwa moni kantini wana na kati libulu na mayele na ya kibo mwana moke na instinct na ya kibo bebe Alléluia alingi azwa akoti loboko po abenda kantini ndenga mona ga mikolo bazwaka Alléluia mwana a glissé akoti adindi na samai jeune fille na telefone na ye amoni mwana wana malamu ndenga dindi na libulu mais lokola lobby avanda kina aswana kina mama ya mwana wana Alléluia. Kanda wana na motema. Aboyi kolimbisa mama wana. Alléluia. Mama wana pa yebite. Asukoli na yesili. Aye na ye na lopango. Aye pe na libulu wana. Mwa libanga moko ezalaki wana. Na liputa na ye na tolo. Azo yemba na ye nzembo. Azo yemba. Azaku adore nzambe. Alléluia. Wana lokolo moko. Azo nika yango na libanga. Azo nika lokolo na libanga. Azo yemba. Azube mwa mai. Abimisi wana. Alléluia. Azo sukola makolo na ye bien azo nika na libanga. Nzoka nde mwana na yesa kotaki deja na kati ya libulu wana. Mama azo yeba taibika ka mwana na lali na ndako. Mais jeune fille à côté ayebi ke mwana ya mama wana za na libulu. Mais akangi motema. Pona boya ki kolimbisa mama wana ndenge baswana gaza na kanda ya mama wana. Mama akoti na shamba. Apakoli mafuta alati alobi mwana na lukasiko mwana tangu mswala muka na sukola ye na pesa ye mwa miliki na ye mwa bilei na ye mwa potopoto mama tala mwana na mbetu mwana zati mama tala na sambetu mwana zati abi mana salon mwana zati akota na cuisine apanza aketi na kati armoire atala bo mwana zate afungoli nzungu ama famille mwana zate aketala ya soko bungisi eloko na esika okana kito okendo luka Alléluia okendo luka Alléluia mama zo luka mwana akafungoli tinzungu amadesu Alléluia atala bo mwana na nzungu amadesu azate abimi libanda atuna ndeko oyo omonelinga mwana tabimia ennemi oya fiotol sio akipe yete Alléluia mama bimi na balabala po ebagi mwana zombulu matamsu mwana kum na balabala abimi na balabala atuna ba mama bacha ba mesa na balabala bomone linga Jordan awate o miradi bomoni miradite Alléluia balobi to moni miradite abimi awate Alléluia mama zu trouble mama bandi kolela atamboli aluki abengi papa na mosala bayeba luki mwana zomona nate mezana mwana mwasi wana ya 17 ans ayeba kina ye malamu ke mwana wana zana kata libulu mai me akangi motema pona kaka manki ya pardon pona kaka kanda lokola boya kobimbisa mama moyen pe abeta lisola la kisabango pa mwana zali azate tangu musuna minute wana mwana zindaki soki abelelaki bakoyeko ya ko secourir mwana wana peut-être koyeko mela mai kaka moke soki babimisa kiye basalisi en anglais babenga ba first aid donc ba premier soin Alléluia ba finili bumwa mwana ba fuli mopepe tangu mwana koyeko sanza mai mwana bikaki mais mwana mwasi wana ya 17 akangi motema Alléluia 3 jours après Zoto ya mwana ebembe ya mwana ekoti mai
Alléluia. 3 jours après, mai wana ya libulu est refoulé mwana likolo. Amen. Et bembe nyonso ekufaka na mai 3 jours après et mataka likolo. Alléluia. Na tongo bato lopango. Moto liboso akendeki po atoka mai ya sukola kende mosala. Tango yeka kazwi kaka kantine na bango wana. Pona akotsa atala kaka mwana. Nzoto ya miradi ezo tepa tepa likolo ya libulu ya mai. Abeleli. Mama zalaki na mbeto abana kolota ndoto mabe pa yogi kombo miradi na ye. Mama bimina robe de nuit. Alléluia. Mwana ne amona ni mais mwana ya ebembe. Ba yeko comprendre que mwana na dindaki na libulu. Mama vandi a raisonner. Alors mais tango ngai na kendeki ko sukola. Na tikaki mi azalaki ona na téléphone. Na bimi pe na ye ko sukola. Na sisi ko sukola. Mireille azagaka wana na téléphone. C'est-à-dire pendant que ngai na bandai ko sukola. Ne l'air mwana oyo miradia bimaki ayaki awa. C'est sira luka kinga moningate. Batuna Mireille wangani. Alobi na mona kiete. D'ailleurs ngana lobsa abino. Ngaki pa makam nabino. Ngaki pa makam nabino na lobsa abino te. Yanga nini. Alléluia. Ya. Bakunda mwana wana. Amen. Tokosenga na régie ba pesa biso ata moi 5 minutes. Alléluia. Bakunda mwana wana. Amen. Azalaki na 17 ans Mireille. 20 ans après, Mireille a commis à 37 ans. Alléluia. À Bali. Mireille 10 ans nanda kwa libala. Abotaka te. Azwaka mwana te. Bakende basala examen nyonso mwasi na mobali ya Mireille. Alléluia. Baza bien. Cliniquement baza bien. Alléluia. Mais Mireille azobota kupona nini? Kanda na Nzambe. Likolo ya Mireille. Alléluia. Akanga kanda moko na motema. Kanda wana chile lo ndenge ya bomba likambo wana esalela epasse. Yaya ba ye na ye pa ya pasteur patience na mobile ne ba yeko lukanza. Alléluia. Tango siko tozo sala diagnostic a vie na ye. Amen. To bandiko tuna Mireille to bandiko sale cure d'âme. Amen. Mireille to zongi si vie na ye sima. Mulimo na Nzamba ye ko tali sangalo bi Mireille. Et siko banako vanda na boum. Pango wana Nzamba zolo belanga eloko moko salama oyo yebi. Nzamba sepela na ngote. Mireille azongi si mémoire na esima 20 ans avant. Alléluia. Mireille lobi Mireille abandi ko lela. Na lobi okomi. Banda ko yebisa biso. Mireille a confessé. Mwana moko azalaka komo de zalaka miradi bébé de 6 mois. Alléluia. Akufa na mona ndenge mwana anazo kufa. Meti lelo na lobate parce que nazalaka na kanda ya batu wana. Mama na ya bondelanga senganga pardon. Na expliquer soki na mona mwana na ye. Mais na boya ko limbisa mama na pe na boya ko loba. Alléluia. Mbala mo mona Nzamba lobi na ngai. Ozana obligation ya kokende ko luka mama wana. Oyebisa ye vérité. Mama wana ti lelo alelaka mwana na ye miradi. Alléluia. Effectivement, maman wana soka monika ka mwana moka komi na 20 ans. Akanisaka toujours mwana ne wana miradi. Maman wana ti lelo abota te. Parce que azwa ki pe dégoût ya kobota. Mwana mobali kaka ye moko wana zalaki na ye. Azalaki na bana basi meme. Alléluia. Mireille azwa problème. Mais akeya luki mama wana. Mama wana balongwa na lopango wana. Alléluia. Alandi ba trace ya mama wana tika aye komona ye. To kenda to mona mama wana to exhorta mama wana. Si ma Mireille a confessé. Tango Mireille a confessé. Mama wana saliye pasi aleli. To exhorter mama, to exhorter mama, to exhorter mama. Ti mama ekozwa kimia lokola mosali na Nzambe nazalaki wana. Mama azwi kimia. Azue sika na memeli mama wana verset oyo. Na lobi mama oko se bloqué. Tala verset on a expliqué le verset o. Ce qui a pardonné Mireille. Alléluia. Zamba komi mon sa jamais na bomo inayo. Zamba za capable akopeso lisusu mwana. Ah papa na koma na dégoût ya kobota. Mwana wana nazaraki na ye kaka ya mobali ye moko. Alléluia. Même à ta 20 ans après Zamba za capable akopeso mwana. Alléluia.
Mama wana zue sika na motema na ye. Alimbisi Mireille. Alléluia. Mireille afukami aleli. Amen. Tozongi to bondeli pona Mireille, to bondeli pona mama wana. Kozonga na biso tozonga Mireille azonga na ndako. 2 mois après, Zamba yeko visiter Mireille. Oya sala 10 ans na libala. Alléluia. Tango a confessé que tango azwa ki pardon. Amen. Aye ko bota. Aye ko zwazem. Mama wana 20 ans après avanda kina ye Zamba yeko visiter ye. Alléluia. Azui mwana ya azui zemi ya mapasa. Azui zemi ya mapasa mibale. Alléluia. Zamba futi ye na miradi na ye moko. Apesi na bonus ya miradi. Alléluia. Et Mireille, et pas yé pas que dès que Nzambe nanga Nzamba bikamwa. Alléluia. Na zemi na ye, bana ma passe appelle les sous babimaki. Mireille le loto zoloba, aboti kaka 3 fois. Aboti ma passe en balami balé, c'est-à-dire 4 bana. Na mwana moko, aza le lo maman ya 5 bana. Après 10 ans ya souffrance. Alléluia. Nzamba za capable. Ya ko salelo makambo minene. Ya ko fongola banzela na yo. Ceux qui ont pardonné, alléluia. Le pardon du prochain est une puissance qui libère. Est une puissance qui te libérera. Alléluia. Tango limbisi ndeko. Mokolo yo moko ko sala nzambe lisumu. Zamba ko tangelo mabunga na yote. Parce que yo po tangela ki moninga na yo mabunga te. Ko kanga motema te bien aimé nazo kitawa. Nazo suki sawa. Zamba pambola yondeko ozu décision. Alléluia. Nazomona makambo motomoko ezofungwama. Nazomona libala motomoko ezozonga. Nazomona mutumoko banzela na yezo fungwama. Kaka ndengo zozwa décision. Okende ko bongisa ndeko wana boswana. Okende ko bongisa ndeko wana boyoka na kate. Okende ko bongisa ndeko no ya famille. Okende ko arranger situation. Okende ko senga bolimbisi. Okende ko limbisa ndeko songolo. Alléluia. Nazomona yozo pambwa. Nazomona makambu na yo. Nazomona yo mosali na nzambe ko pambwa. Nazomona ministère ko kende liboso. Depuis aujourd'hui décision. Ya ko kende ko bongisa ndeko wana bozo sololate. Ndeko wana bozo bwaka na bambwakela na télévision. Ndeko wana bozo bongisa te. Kende bongisa yaya. Zamba ko sale lobola. Zambe nanga salo bola. Apambola yo to komina suka bien-aimé. Oyambi le loba oyo. Le pardon du prochain. Alléluia. Ozana bolingo ya prochain. Yeba kolimbisa. L'amour pardonne. Quand tu as l'amour de ton prochain, tu dois pardonner ton prochain. Alléluia. To pamboli nzambe et pas une nyonso ozolanda biso. Alléluia. To pamboli ozui décision. Okolanda biso na internet na YouTube. Alléluia. Na Mère TV. Okolanda biso. Alléluia. Na zela na YouTube. Zamba sala obolamu ozozwa décision. Makambuno na poto ekangama. Banzela na yo kangama, mosala e beba. Alléluia. Visa na yo pona ko renouvelango e bebi. Amen. Kaka pona kangande komoko kanda. Oboya ko limbisa. Bazobo ya ko pesa yo mokanda lelo. Oza stable te na vie. Kuna na poto e pa ozali. Simplement parce que ozana ba antécédent na batu. Va, fais-toi pardonner et pardonne aussi aux autres. Alléluia. Okomona nzamba ko pambola yo. Frère Gilles en France ozolanda biso. Mon frère est bien-aimé. Zamba sala obolam. Liloba oyo zamba pambola yo. Alléluia. Mama Lydie na France kuna bozolanda biso, na banana biso. Gilles dit zamba sala bino bolam. Brittany, Jonathan. Alléluia. Zambe nanga apambola bino sala bino bolam. Mon fils Thierry Silutoni. Zambe nanga asala obolam. Mon bien-aimé, mon frère aîné, le pasteur Jean-Maxime Kiala na Paris. Zolanda biso zamba sala obolam. Mon bien-aimé, l'évangéliste Freddy Bwanda, Zamba Sala Obolamo, et pas Zolanda Bisso. Na Afrique du Sud, Banana Bisso, Nyoso Bopambwama. Alléluia. Maman Nabisso, Kolanda Bisso. Maman Berthe Keta, na Angleterre, na London, na Zamba Sala Obolamo. Zolanda Liloba, oh, Zamba Sala Obolamo, na Angleterre. Zamba Pambola Bino Nyoso Bandeko Bozakuna. A Pambola Bino Bandeko Bozana, Irlande, Ndeko Ili Mananga, na Limerick, Zamba Sala Bino Bolamo, na Mama Mami. Na Mwana Bisso Elmi, Zamba Pambola Bino. Maman mi fille Zamba Salabino Bolamu na papa Rifa. Alléluia. Bokanga motema te papa Floza. Bozolanda liloba oyo Nzambe asalabino Bolamu. Amen. To pamboli bande kona biso ya régie. Ya Bemel télévision. Bana wana tozobenga bango le diable de la télé. Alléluia.
Zamba pambola bino bolamu na prise de vue. Zamba sala bino bolamu Jason Zamba apambola yo. Frère biso Welder Zambe asala yo bolamu. Fortina Zamba pambola yo. Amen. Zamba pambola Patrick Kas. Zamba pambola Igas Mankana. Zamba sala bino bolamu. Zambe nanga apambola bino. Olandi loba oyo esika nyonso zwami kende lukandeko limbisa komikitisa etombolaka. Amen. Ezalaki ngawa bino les révérends Patience Pamelo Lukikeba Bimbu les rhumatologues. Mission évangélique la Raseli Yangambi 43 quartier Kimbangu route Elengesa commune de Kalamu. Zambatala asala bino bolamu. Bokolanda biso mikolo nyonso na Bemel télévision. Alléluia. Na TNT national. 16h, Bokolanda Bisso. 21h, Bokolanda Bisso. 1h du matin, Bokolanda Bisso. 5h, Bokolanda Bisso na Tongo. Alléluia. Zambenanga asalabino bolamu. Apambola yondeko ozu décision. Yako kendeko limbisa. Pays yako senga bolimbisi. Amen. Zamba salabino bolamu tokuta na mbalasima. Bye bye. Musungi salananga Musungi azala na biso kotikanga